tango to lalie batwana bakeyi reunion ibaba bananuana ibaba ngokaka tango bakeyi kubongesa reunion na bango kone na katina zamo musika bango bakandisie nde muta za kutala bango te nye tango bakumi kuna na ibaki tatamoko na matadi tatawana yepa zale mumta na biso na ngumba ore akenda kapena wela wasi ye tango bakeyi kuna ye kuna bana biso makamwa ndenge wana malamu ndi bitumba bisila mais vraiment papa zali mutoma be bitumba bisila wana ngola e bongo bisu sikasika wa makela wana de izali mai na bisu komelaka e bongo yesi nye ye papa di kamandenge wana yoku nubawa biso tika e to tika te to tika te to tika te oye ko ya e ya kaka papa alubira jila bago bakati sekende dyange ndalala yina nanda kuna ye makamu susu ezala kiti na pana lubani yango tempo atete wo kisabaninga na bisu nye eh bien tango oyo babongi siti kambu na bango ale to sala ndenge to salaka bango bakati seka sika babumba nye ezali sika kubumba na mayele pamba tetango bazala kina zandu na bango bamususu babongo ne baliyo bamususu ba tigre bamususu ba panter bamususu bangando bamususu biloko ndenge na ndenge kukamwa mutamuto oyo liyo iba malamu ndi liyo azala kama kasi na ke kukute na yale kumela mbaya na tongo na limitala na batu ande soko bakoya ku pesa ngamote hayi oyo tatawana na mwana kina matati mwayeli susu te moyi mubima na moni yete na tuni mwana mwana moko kenda kubengela ngana tatawana tawe kuluba na hiyo. Misima solo to tangi na mukana matata nzambe bali bi medika mongo ya vu yango ndenge nini oh na banza kongo tangu na kalaba piki mi bazaraki bango bakenda ki wapi to ko iba tina na kambo apre tango yo to za ko kenda bema lembe eh bien to sali ki trabisu ya kitoko na mukolwa wana ndenge na masolo na bisu na mukolwa pose na tongo. Oh, yo batu penza ba voadi ba koko ba kumi paka na tongo ba yeba lubi yo mwana muke makamba na ujili ngopi alubi edi kamate ye tata ye muta muntu kasi na eske na lubi solo ay izali ya solo banda lelo to landio to kumi ba kimbangi se to boy manguma yo to tuwa izala ki eh bien, tu as dit que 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 Maïsalete, ah, malam de tokanana soyo, tokamati avion, allez, na Saint-Antoine de Zaïre. Oh, ils allaient bien à Saint-Antoine de Zaïre. Donc, voisin à banana. Tokumiwana, to tout type de musique in abisu. Batu à moi, d'attendre, bah, ok, kuna de papa, kumiwana na soye, Kasetang, ils allaient qui soussouté, Mokolomamine, to sali, fête abisu. To yambi batu ndenge wana ba papa na ba mama ndingumba papa simo kimbangu soko ko kontina alire boye ebite batu ba kulinganga di susute pamba tena zala ko bebesa eh bien to sali musala na bisu ti tango ikukaki na mokoloma mitano avion pamba te batu bazali mulende ba frete partout ngana kayi bango moko ba frete avion mais avion mobimba ba to 10000 sambo ou bien 20 personnes ou bien 25 e mwana nene malamu ndeto kamata kape ba to mususu e ba to kamata avion to jungi na bisu na lowada mokolo ma musala moko de yo de to kenda ki na wizi ngai na zali na bo sepeli mingi
Bato ba tiaka bele mo noko papa papa kunuba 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 kunuba. Kasinga na sepeli mingi na sina sali musala. Na kuti banda na wambo. Hotela kaba atuwa ye kukauka wana mapesi li sali. Apa, esiko yibinga risusu? Ah. Ya solo, yon ondire na mwana ke soko na banana, soko na matadi. Ya solo, nga nazali mwana matadi. Na sala ke kalasi na nga ikuna. Ba juu nga musala masoda, lelo nazali major. Nga mtu nazali mkonjawa. Afuta tutipi makulu ale afuka misika wana pesa nga nsambu nako kamata bana nga tu ya kamata nsambu mama nanga na sala ki kalasi nanga na kisasa sima na kisasa utini nga na Lubumbashi o nga na sala ki kalasi nanga na hawa na campus me class primaire école secondaire na sala nga na Matete ubi na sala nga na Bongolo ubi medite me nga na bandi ku trembling na lubia alors nga na sala nanga mtu munene hawa. Eh bien, ya solo mukolo tokumaki na wizi tokenaki na tongo batupia basi balembi bajili bajili ba moninga ite kasi tata representant denga balubaki na soko papa yete kanga biloko na yo junga na mbuka na yo pamba te papa yete yo salimu lenete tango tokumi faki pesa ko yamba pamba te sika nyoso tu fanfare na bisu izali sika nyoso tu. Na fête elle était, na fête elle bisou moko, bili fanfare na bisou. Ezala na soyo, ezala na kabina, ezala na wizi, ezala na mbanza kongo, toujours faki. Eh bien, to koma na wizi tangwa na baka kulubana ne papa ye, papa ye. Na aéroport na moni ne basoda plus de 100. Baka bazala ku banga pote baya ko pesa mbote. Kasi ba mususu ba lumi. Kuna sika beto ya kula kasi ka papa na bisu. Ah ba ye papa. To tundi sika wana tu ya kupesi ka mbote. Ah. To kei nanda kwa Moi mubimba wana. Mukoloma mi bale. To yami batu. To salisi mariage. To pesi kominyo. To tuti nsinsa na bisu mpia. E sika yonso basara kinsinsa. Bele na kabinda ba mama batu bagani tokoma na soyo makama bongoni korale ba dirija kuna benga makoral central abi na pokwa na tala ndaku itundi na basoda akasi nini omwana boye papa oyibi ngai tena za kuiba ile susute ngana zane mwana uya kisasa tozalenga kushala na Matete na karte Anunga, evogoka. Ah, bisu ya kuzana nchili. Ah, bisu na ngiri ngiri. Ah, bisu na selembao. Bili usawa soda. Solo, tuzali bisu masawa soda. Papa, bisu na bisu tuzali awa vrema tuzali. Ngana zali komando. Oyo, ngana zali kapiteni. Wana lubi, ngana zali lietina. Musus wana, ngana zali lietina kolonel. Natali ngana, ndoto. Ndo papa, erezema yo bongi saki bisuwe. Tuzali na disipline, papa. Ndenge ola kisaki biswe tango zala kulubana biso tsala kumona kama kama na yulu kula soka ndenge ni kase sika sika to muni ende solo o sala ke musala munene isika na biso kubanga na yote biso bana na yote zali awa to kutambala ndenge na discipline na yo izali kusenga biso bon wana sengo te to vandite na mukolo mamine na tongo to ju avion ne pamba tena lubaki. Il faut que je me pose na jungle avec ça. Ma camazale que le kawa, tu as dit que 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 na wizi. Tango to lali. Batuana bakeyi renyo iba bana nuana iba bango kaka tango bakeyi kubongesa renyo na bango kuna na kati na zamu musika bango bakandisi nde muta za kutala bango te nye tango bakumi kuna na ibaki tatamoko na matadi
Tatawana, yeye pezali mumtana biso na ngumba. Hore akenda kapena wela wana. Nye nye. Eh bien, yeye tangu ba kei kuna yeye kunubana biso makambo ndenge wana malamu ne bitumba bisila. Mais vraiment papa zali mutuma be. Bitumba bisila wana ngola. Et bongo bisu sikasika wa makila wana de izali mai na bisu komelaka. Et bongo yesi nye nye. Tangu susu bokarseme papa ikamuni neza kuluba. Eh bien, ye papa de commander wana yokunubawa bisotika eh totika te totika te totika te oye koya eh yakaka papa alubira jila bago bakati second dengi dalala na ndako na ye nye makamu susu ezala kiti na pana lumba yango te mpa tete woki sabaninga na bisu baya kubibisa makamu na bangu susu nye nye eh bien tango oyo babongi sidi kambu na bango ale to sala ndenge to salaka bango bakari seka sika babumba nye ezali sika kubumba na oh mayele. Eh bien, mutamuntu aleki wane pamba tetango bazalaki na zandu na bango bamususu babongone ba lion bamususu ba tigre bamususu ba panthère bamususu bangando bamususu biloko ndenge na ndenge kukamwa. Eh bien, mutamuntu tango aleki wane mutamuntu lion iba malamu ndi lion azalaka makasi. Nake kukute na yale kumela maya. Alibira ye wana. Bima. Wabi mwanyi disusu. Banga ando bameli maye. Babi biloko ndenge na ndenge. Tumana kaka mbula ibeta kito ibake na visu ntina na mbula te. Oroke. Ye mbuta tutila ka bango wana. Yangwa nizala ka fimo na bango. Pamba teba saliba tumape. Natongo. Nalimitala na batu wana soko bako yako pesa ngamote. Hai. Oye tatawana na mwana kina matadi ya. Mwayeli susu te. Mwanyi mbima na mwani yete. Natuni mwana moko. Kena kubenga langana tatawana. Tawe yuko nubanayi. Papa zara kubenga. Dika mwini nasali. Ndiyo oye. Kasi ozara kutuna dika mwini niyo sali. Kasi papa zari papa soko bengi okende. Ndelo bana papa tokumana na tango susu ngana lubina mwana akana kulubana yaya ndio ah papa lubi ofoke ndakaka bomona ndiye mama papa ba mama batata malamu ndeto sala kama kambo ya solo pamba te soni kubima mukolo mususu oye salama kana 1921 ekumi penipeni ezali tango na bisu. Nye. Na pesa kabino makambo. Misatu tuzali kusalila. Bolingo, mibeko, epui. Makambo misatu wane tusale yango. Pamba te, soko tukuzala kama hipokrite, ya solo, tuku mwana soli mikolo mizali kuya. Pamba te, nzambia kosa kate. E pesa mini bisu tangu mkolo nyoso kuteya. Izali nantina. Il faut mon père soit molamo. Et c'est beau, hein? Bien, mon lingue, tu tiens à la cabine toujours en passe. Yangwana, Ezalin Tango, yo. Soko bomoni na keku tela basika faki. Il faut na tout sans zembo wana. Pas batez, batouana, mon lingue, iba batouango. Soko bomoni ka zembo wana. Ah, ici, li. Bamuso bandu wana kana mabele. Même soko alati costume, ndenge nini, avouani na mabele. Balinga, te, mokolo mosusu izalika. Toko hiba kutina. Pamba te wane zali victoire na biso. Nzambia kosaka. Yangwana batata na ba mama. Bo banga na binute. Tata wana
ntango wa boko nakupesa kado na papa batena batoke nakupasa pesa kado ye atikalisima akasindengende nakupesa kado ngai namoni avwandi wana na telie misu akitisi ngana lubiyaka tango wana tela mie aye kufuka moyo kutala ngai disusu zalite ngana lubi papa nalinga kayo mingi donc lungula ilamba mususu de papa pardon nakuyasima tosolo la bisumi bale dikamutete kusolo bisumi bale batwana bazali na pasi sika sikao pamba te nenga balubakana kikongo ochimu ninga na sani akuki kuna tena na kukota kuna yomoko batwana bazali sengo na ngai disusu te yangwana babandi kututa kama kabwe ya ndenge na ndenge kulubama kabu tango na bango ikuyakaka lelo finga ngai sala ndenge yo lingi dikambute tokokutana na balabala na bisu mokoka wai izala kimi balete mokoka kate oko kenda wapi yangwana batata na bamama makabu nyoso baye kulubana bino awa na teka diamba c'est-à-dire wana lokola na muntu na azale kulala na muntu akufi bazala kandenge moko mutalali soko furumia ye kuswaye abujiri kulo kasi soko kufi na banzizi bakoti kuna na mundokwe bafurumi baza kulia kayue mwaya kubushi izalite pamba te eloko moko izangi sino bobanga na binu te ngai na kuoke sabindu soni te papa na ngai azali awa bongo vraiment ngai na oke papa na ngai soni soko nzambi abengi ngai ye papa lubi tokenda ngai na kei bobanga te tangu wana papa ke kumwona pase ngai na ke kumwona isengo ngai na kuoke sabindu soni te batata na bamama tokolonga na bisu kaka balinga balinga te tokokanga bangufu na kati na shede pamba te bazali batu mabe batungu sibisu mingi wana kampanye de intoxication wana basi bati na bajunau na baradio soni me makamba ndenge wana vraiment ezali pasi sobaka na kuluba makamba ndenge wana na bajuno bina radio ezali soni ezali soni makamba ndenge wana nde botala na soko yango ezali solo wapi wapi pamba te ezali ndengenda ifo batuta dikamba malamu bakulubaka yango te makamba malamu yo kimbangi sosalaka bakulubaka yango kasi soko bawukaka ndio kuna baka tango wana ale francais batutu yo kuna ale okoye kukweya rien que bamo wana bakuyutilize pate baminimize diangenda yo ndeko na ngai mutu mwindo oko kenda wapi oko kenda yo yibi mimi sika yo lungwa kite kasi ifoto detruire baba te wana isali ngumba batu mwindo oyo baza kundu babo batu mwindo fuesia wow biso totuni na basava basava na biso basala ka eloko nini totuni na basava totuni na basava basava na biso basala ka nini atambo malometi ezali te oli aluka nanu nzila eloko nini ezangi ngai te ilfo tokenda kukamata boy ukana kamata wana ezali shenwe nalobaki lekabomoko nango wala na baningana ngai bakonji ngai nalobaki na bango boye ntango wana bambundele baye nanu te tango wana bankoko na bisu bamundele bazala kudirishe bisu te bango moko batu mwindo bazibaki nzambe bayibaki mpe makambo ndenge na ndenge bazalaki kusedirige
bazalaka pe na gouvernement na bango bazalaka ko tambola nini e ndenge nini kamata Angola na Zaire zali frontière